Bandeko balandi mbote na biso to pamboli bandeko nyonso bisika bozali kolanda biso na mokili mobimba na bandako na esiko bozali confinement ezali ko continuer na bamboka nyonso na kati na molongo ba oyo bazwili baku na ngonga oyo en direct na ba oyo bakolanda biso d'une manière indifférée. To pesi bino lisusu merci pe to pamboli bino na kombo na Yesu. Ndenge tolobaki na mikolo elekaki. Tozali kotalisa ndenge ba événement ezali kokende. To lobi ba thème ndenge na ndenge. To partager na bino pe ebele bozalaki satisfait et satisfaite. Ba maman, ba papa, ba na Nzambe na ba témoignage o bozali kopesa biso ezali ko encourager biso mingi. Na sepeli na ba témoignage belé ya guérison, témoignage ya mateya, témoignage ya unité ndenge na linko partager na ba pasteur, esprit na nga ya unité wana na continuer nango na pesi no toujours merci ndenge bozali ko observer biso na nyonso. Nzambe asunga biso to mema makambo liboso na bandeko na biso. Ndenge na lobaki na mikolo elekaki kuna mboka ezali koya pe kotungisa biso makasi. Makambo ya pasi ezali kaka kobakisama. Corona ezali seulement eloko yo ekoki ko arrêter monde te. Ba pandémie ezali, ba fléau pe ezali. Ba maladie pe ezali. Na talisa ki bino mikolo eleki ke année oyo ezali année oyo ezali 4 fois pasi koleka 2019. Na lobaki lisusu ke année oyo ezali année ndenge tolobaki na 2019 événementiel. Année oyo tozali kokutana na makambo lokola ba divorce et ko régner makasi na ba couple ya bato, ba séparation, ya ba amitié, ya ba mi, ya ba couple. Ezali année oyo tokokutana lisusu na ba problème lokola ba maladie, ba mort brusque, ba o ba toza kokufa na AVC, accident vasculaire cérébral, ba to ba kokufa na ba accident na mois d'avril pour na biso na République. Ezali mois ya malheur, ba mbula ya makasi kobuka bandako banzete biloko kilikili, érosion, ba pont, situation macabre. Na baki na ba commune na pesa même ba commune ekozala touché sérieusement na ba contrée. Et lobi ba ba mona ki déjà à partir ya mbulo elekaki ndenge ba commune ezaki touché. Na ba province ndenge na pesa ki nzambe azwa lokumu. Donc nyonso na toza ko loba toza ba prophète te. Toza kaka grâce moko spéciale pa na nzambe à travers ba prière intense. Toza ko luka nzambe butu pe mo pour tout capter le surnaturel. Makambo o eleki maele ya bato pona koyeba nini o ekoko ya lobi puisque banganga baeba ka lobi te. Bakanga mika na passé. Ba okitise me bazo bunda ba futuriste bazo luka ko sala ba plan pona lobi. Mais basa na nzambe ba yobaka pona lobi. Puisque puissance ya nzambe nde yango wana connaître le lendemain. Arrive la kamona bo ya linki. Nous ne sommes pas spéciaux. Bana biso tozali apé ba pasteur na zana bango, toza spécialité. Toza seulement na travail spirituel ya kitoko pote nzambe pe abwa kaka miso na ebutu pe mo na ngamo na biso. Problème tozali ko bunda nango ezali biso tozala kotala na ngambo ya nzambe. Nzambe pe atia miso na ngambo na biso. Pote tango aza kotala biso, aza komona biso nde toza ko vivre, akosana biso makambo ya lingi. Tango biso pe miso na biso ezali focalisé, nos regards seront ou sont focalisés vers l'éternel, vers l'essentiel, vers Jésus-Christ. Nde yango tokobika bolingo pe bolamu pe bikamwa oyo kote pa na nzambe wana. Frères et sœurs, ndenge na lobaki na mikolo ya nzale koleka. Omoni COVID-19 oyo ezali ça va quand même na makambo mosusu na batundam. Mais eloko eleki munene kozala nde nzala. Nzala nde ko boma pe ko nyokola koleka même na monde entier alors.
Bon, partout, même sur le terrain, au Brésil, na Chili, partout, na Congo, dans les pays d'Afrique, partout dans le monde. Même dans les pays développés, dans les problèmes, parlement, siégé. Donc, les jours approchent. Jésus revient bientôt. Et je ne dis pas demain, je ne dis pas aujourd'hui. L'heure, c'est lui seul, le maître, qui connaît. Ayebi vérité nyonso. Yo muto za kolanda ngai, sala angel. Na ba comportement na yo, na ba désir na yo, na ba makambo na yo, na ba plan na yo, na ba projet na yo, na ba situation eza ko préoccuper yo. Et loko ya liboso na exhortation lelo au moins na nzambe sengela yeba, pe na za ko insister ezali o yeba, ndena ba connaître les priorités des priorités de ta vie. Tokende na makambo ya koluka bomo na biso to vi na biso en désordre te. Tokende koluka d'abord ba priorité. Qu'est-ce qui est prioritaire dans ma vie? On a besoin qui déjà naza déjà consolé na yango. On a besoin qui naza consolé, nazali condamné na yango. Nous serons condamnés pour te comme priorité pour tout les cas et l'okwana tout les canaux comme sous. Priorité des priorités à vie nous zanine lelo. Ah oza kotambola, ozali kolia, ozali kolala, ozali kolamuka. Priorité des priorités nous zanine. Et l'okoni nous tient en première position. Maman, papa, frère, soeur. Et l'okoni les a priorité. Oh, sengo beta mutu o luka, o sala. Na reste mikolo na yo, o tika na wana moki. Mutu nyonso asi a consommer ndambo ya mikolo. Mutu nyonso asi a consommer ndambo ya ba mois, ndambo ya ba année ya vie na ye. A part bano babotami lelo, ba bina nte 24 heures na bango aussi la ndenge. Mais biso no to consommer ba 24 heures combien? Ça va 24 heures non fa nombre d'années, o ba ndenge aussi consommer. Et par rapport à 70 ans d'âge, on a appelé selon Psaume 90, verset 10. Au tirage à combien? Et au consommer le sous combien? Mais sous ce qu'on attend et à santé, madame, bah je me suis qu'on attend et à santé, on a pas problème te. T'as là problème les autres tout sur les lots. T'as là défi où ils ont les bossons na yo. Au défi en ondegeni. Soki kaka au koko zalana mobali na libal. L'homme Otolobaka, l'homme de Dieu. Otolobaka, l'étoile brillante du matin. Soki kaka, okozana l'homme de Galilée. Soki okozalana Otolobaka, Giovanni ici. Soki okozalana Otolobaka, la pierre angulaire. Jésus-Christ de Nazareth. Notre Jésus, c'est de Nazareth. Et ça, Jésus, oh, bar Jésus, oh, Jésus, Yamboka Soko Ninite. Jésus-Christ de Nazareth. Le maître a passé Jean-Paul. Maître a bandeko, nyonso nazana bango, ba pénélien, les pénéliens dans le monde. Frère, soeur, na ozo kolandanga inde kumwa sipe mobile. Oyo ozali na kati peut-être na communauté pénélité, mais ozali mon Christo. Ya Yesu Christo, ya solo na molongo. Yeba que priorité na yo ezali nini. Petala lisusu o défi na yo ezali nini. Okobundana eloko nini. Pour Jésus est prêt pour asunga yo. Azali prêt pour abundela yo. Azali très prêt pour akamwisa yo. Azali prêt pour créer circonstance moko ya kitoko. Asala likamo moko ya kitoko, a créer miracle moko na vie na yo. Voilà pourquoi lelo et le moi pasteur tout le partager na bino lisusu moi exhortation na thème o elobi se placer sous les regards de Jésus-Christ. Komitia na se ya botali ya Yesu Kristo. Se placer sous les regards de Jésus-Christ. Komitia na se ya botali ya Yesu Kristo. Alléluia. Amen. Komitia na se ya kotala ya Yesu Kristo. To botali ya Yesu Kristo. Yesu Kristo esengele atala yo. Yo pe esengele otala Yesu. Esengele miso na Yesu etala yo.
Frère et sœur, imaginez moi na oyo azokende koyiba na kati na ndako mama baboti batike loko mo na kati na chambre et babimi bakei lokola ba jeune fille na mokili bazala na habitude ya kolata bilamba ya bamama to kozwa chaînette to bague to eloko moko ya mama et tango mama bumboti akei akoti na chambre bani kofuye ti bayibaka bayibaka te ke Yesu Kristo azotala bango. Pour ceux qui ont que Jésus-Christ a zotal, tu as aussi le roi moninga moto, tu as aussi bambonga moninga moto, tu as aussi le roi ya population, tu as peuple. Aux alliés que regarde y a ensemble zotal là au rotique au banc. Mais mingi ba penser na bango ezali voilé, mingi ba désir na bango ezali controversé, mingi ba esprit na bango ezali na lueur te na force te, ezali na ngo kaka pervers. Ezaka bongo yomoni bato bazosala makambo bayebi ke miso na nzambe ezomona te. Mais moi no ayebi to muto ayebi ke miso na moboti komona to muto azotala ye omona soki to bafungoli porte muto afunga azotala muto atiki akangi maboko azotala. Pourquoi? Ayebi ke bazomona ngai. Et lelo oyo ngana ningo yebisa ke muto akreaki miso pe akreaki muto oyo asalaki miso ye moko azali na posa ya kotala yo esiko oyo ozali. Biso pe photo manifester volonté ya kotala ye lolenge ya zali poso ito kotala ye nelobi ya kotala biso na miso lokola mona kati na kati ya moto na kati na bozindo ya moto na ayebi oyo bomama tina se na mai tina se na zelo tonga te koti na mai na 700 km na se na océan na 1000 mètres et koi na zelo nzambe aza komona ya miso eza komona musika miso mona keloko nyoso miso yebi nyoso tina kati na stena tala lelo ba échographie ya mokili tala lelo ba radiologie ba radio ya batu ya mokili ezomona kati na libompe biloko batu elekani pe poso ya nzoto pe koti na kati bongo nzambe apesaki mayele wana na batu amona ka modèle nini tant na tala ka rapport échographie tout ça ba lecture ya makambo tozotala radio mutaza kotala na écran atala ndenge ni zoto mutaza ko fonctionner mwana ndenge aza na kati na kumisaka nzambe na binzambe nzoka ndia mona kaboyi tango na tala kandenge nzambe alakisaka biso makambo tango tozobonde apona tozomona maladie tout droit na esika ezali tozomona situation ya moto tozomona makambo ya mboka pe lobi ndenge kozala tozomona liwa ya moto toza kozwa contact pe connexion ya bokonzi na nzambe ya royaume céleste ya komona lobi na sepelaka na nzambe wana puisque alingi tokota na regard na ye regard na ezali profond regard na ezali profond regard ya nzambe ezali vraiment na bavantage ebele regard ya nzambe ezali na esengo monene yango moni lelo tolingi totalisa bino bandeko mibali moko oyo kati na bango batali ke batambo na mokili basali nyonso bakoki te babundi na lolenge nyonso na ndenge basalaka balukaka solution nzoto pe makambo bakoki te babi lelo tokokende liboso na nkolo Yesu. Il faut to se placer sous ses regards to placer to tiande ko na biso liboso a miso na ye to talelo oni ko salim frère soko zui pour même que o pesa mo pa na nkolo o kotisi yango po komisi yango kuta na miso na Yesu zana kondima okozwa solution Yesu akotika ololinga ozalite situation nyonso ozana yango ya maladie même ya ndengeni ya pauvreté ya blocage ya nyonso zwa yango kende yango na miso na nkolo Yesu kende ko poster yango kende ko poser yango kende ko telema liboso na Yesu ya tala yo totala nini ekosale na kati na Bible elongo na ba pasteur tokotanga mukanda na Luc chapitre 5 à partir ya verset 17 tozo kita moke tina verset 26 total eloko nini ezali na kati na Bible wana fongola matoi na yo. Un jour Jésus enseignait. Des pharisiens et des docteurs de la loi étaient là assis. Venus de tous les villages de la Galilée, de la Judée et de Jérusalem.
Et la puissance du oyo moto ya lolenge qui nini profère des blasphèmes. azali kotatola makambo ya bosoni. Qui peut pardonner le péché Nani akoki kolimisa masumu si ce n'est Dieu seul? kaka so lelo tomoni makambo ya kokama. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. C'est placé sous les regards de Jésus. komitia na se ya botali ya Yesu. Likambo ya kitoko penza oyo eleki na kati na vie ya bato. Komipesa, komitia na se na miso, so na se ya komona ya nkolo Yesu Kristo. Nani yango motu oyo lelo kati na biso na ba famille na bandako azui lelo décision. Pe oyo après matin oyo akozwa véritablement décision ya kokende mikolo nyonso butu pe moyo. Chaque jour nesika ya mabondeli na yo, chaque jour na kati na ndako na coin o fukami to ofandi to pe ofandi na mabele ozui décision bina mivandi awa na sena komona ya nkolo Yesu. Ozwa décision 9 on a kotanga na ndeko moko awa 2 Chroniques 16:9 ndenge Bible lobi lisusu car l'Éternel étend ses regards sur la terre pour soutenir, car l'Éternel étend ses regards sur toute la terre pour soutenir ceux dont le cœur est tout entier à lui. Si tu agis en insensé dans cette affaire, tu auras des guerres. Nzambe azali kotambolisa miso na ye na mabele mobimba. Alobi azali kotambolisa miso na ye na mabele mobimba oyo. Na planète Terre do mabele mobimba na Chine eza na kati ya mabele ya Nzambe. Azotambolisa miso na ye. Na Amerika esika bino bozali azotambolisa miso na ye. Na Luvutoto esika bino bozali azotambolisa miso na ye na Congo na province na centrale, balobani Congo central. Na Lubumbashi esika bozali na Lubero na Kenya na Suède esika mama Blandine Mayele na Celia bazotala. Nzambe azali kotambolisa miso ne partout na mokili pour soutenir ba oyo nyonso mitema na bango mobimba ezali ka epai na ye. Na tonga lelo motema no epai na Nzambe, na midi ekomi motema no epai na Nzambe, na poko oza kotamba motema no epai na Nzambe, na biro esika oza kosala motema no epai na Nzambe. Makanisi no ekobunga te. Ba regard na epe kozala epai na yo po balobi miso na ezali kotala na mokili mobimba po a soutenir. Soki Nzambe akomi ko soutenir moto na makambo na yo, ese okokufa to kozwa pasi, ozwa victoire. Okokoza na kati na hôpital esika ozali na France, na Suisse, na Canada, na Amérique, na Australie. Okozala na Lesotho, okozala na Angola awa, bana Angola bali na tanga akomo ya bango papa mbate. Bolimbisa ngai na bosani bino bozala voisin. Alléluia bande. Amen. Bolbi boleki tellement ebele kuna me nazoloba te. Naza kosala makambo musu na molimo bolimbisa ngai nazoyeba pe ngai te. Amen bandeko. Amen. Esika bozali na Angola, esika bozali na Angola, esika bozali na Angola. Alléluia. Amen. Nzambe amona bino. Po ezali ndambo ya mabele, ndambo ya mabele. Ndeko Japon na Japon alobi bongo Japon lo bakali susu te. Ndeko Nzambe amona yo. Nzambe amona bino nyonso na kotanga kombote na Boston esika na zalaki. Na bosani te ba frère o baza koloba na mboka ya bitumba na Amerike esika na zalaki na mboka Columbus bandeko. Nzambe akanisela bino. Ata na limousine on atambola ki Nzambe apambola bino. Na bosani te e comme makamuziko mutamta bando révéler makambo nini elekanaki. Bongo siko so bino bolobi boye bato ba pesinga par passeport guinéen pour na guinéen. Na zana Guinée na vana Guinée ba pesinga déjà passeport ya ba guinéen. O ba guinéen ba koloba nini bandeko. Frères sœurs bandeko o baza ko sekali susu na Qumran na ba périphérique na Israël. Nzambe akanisela bino nazana esengo surtout pour na bino bato Israël na ndenge pe bozolanda Nzambe apambola bino. Problème ezali awa tozoloba makambo ya pays ya Jésus esika yo vandi na Israël esika nga nazali ko vande pa na bino na Israël.
tokomi kobeta masolo yango sikoyo face à face naza koloba sikoyo mpo na papa Igal na Kafarnaum esika makambo yango nazoteya oyo esalemaki na église oyo esika nakotaki na mesuraki molai ya église oyo Jésus azalaki koteya mpe na baruine na yango sikoyo naza sikoyo epai na yo papa Igal tosola makambo yango sikoyo nakoti sikoyo en tant qu'israélogue papa Igal ndenge oyo oyebi na mboka ovandi na Kafarnaum maître tango awuti na Nazareth abandi kotambola na bakontre nyonso ya Galilei atamboli na bamvili nyonso nzinga alikani na Tabga esika ya multiplication amati na kote ya likolo na Migdal tango asilisi abandi kokita ye ti epai na bino akontourne ye ti na Kafarnaum akoti na église ya Kafarnaum ne siko passage Jean-Paul atelemaki na mopanzi ya bamir wana de comble ozoyeba amen papa tango maître avandi wana tango église ezalaki na mobimba abandi koteya bafule ya bato baye na ndenge nyonso bauti partout na Idume na Dalmanuta bauti na Judée badésert ya Judée bauti ti na Jérusalem batambola combien de jours balekani mboka na biso oyo na kombo na mboka ya Bartimeo nini Jericho bapusani ti baye kokoma wana Kafarnaum koluka Yesu bakangama na ye batala ye tango bakomi na kati na ndako fule ya bato tellement etondaki porte ya ndako ya Nzambe etondaki na ndenge ete mutu moya kota lisusu te maître na yebaki te mulunge ya ndenge nini ezalaki na kati wana so abandi kosala ndenge nini bref lokola mpe Tibériade ezali na laka Kineret ya Génézareth mer ya Galilée ezalaki mwa mopepe mpe epusanaka yango peut-être Jésus azalaki kobika mpo azalaki peme na ndako ya babokilo ya Pierre ndako ya Simon Pierre puisque église ezali en contigu peme na nsima ya bapierre tango batu bazalaki na kati na mboka bayoki sango ke maître abandi deja koteya bafarisien bato batiaka temela makambo na Nzambe baye kokota batondi ndako Nzambe ezali kaka esika te oyo bato ya malamu kaka bazali mokolo église ekozalaka na bato ya malamu ekomi deja lola église ezali esika oyo ezali potopoto esika ya makambo nyonso ya mabe bato nyonso ya mabe bayaka komitika mpo bamisokola babongola motema mpo bayeba Nzambe église eza parfaite na mokili ezali te mpo lelo bato ebele bakomi kaka église anakendaki baproblème mais église ezalaka esika oyo eza paradis te ezali esika bato ya mabe nyonso to bazokende kokutana bayoka liloba mpo babongola mitema kozala te na mokili sans église upokaka bato ya mabe bazali personne n'est juste ni parfait dans la planète mais du moins tokokende mpe na bisika oyo makambo mabe ezosalema na nkote mpo totolobake tokamaka mpo ezali église non il faut penser na yo ezala il faut mayele na yo ezala mpo oyeba ke esika oyo okotelema okotia makolo na yo ezali ka esika oyo ozali na kondima ke Nzambe azali wana mpe baregare ya nkolo Yesu ezotala na esika wana yo pe ozali na facilité esika otelemi na esika wana otala miso no epai na nkolo Yesu que tes regards se focalisent devant Jésus-Christ de Nazareth. Les regards focalisés vers l'essentiel. L'essentiel est la parole de Dieu. Focaliser les longs mis sur la parole de Dieu. Soit on peut focaliser mis sur la Bible. Dès que vous avez un confinement, ils ont continué. Il faut autant dans la Bible. Focaliser mis sur la Bible. Focaliser quand mis sur la missionité. Tona biloko tona bani nini te biloko ane ko leka pe ko kende mais liloba na Nzambe kotika focaliser miso na yo epai na Yesu zali a genoux bike Yesu azotala e bana mibali wana bazaki na ndeko na bango azaki mukakatana azaki kotambola te banda bo mwana azaki kubunda ba parents kutu balemba biso batutoye koli makambo ya mwana mobali oso tonto loba lève nyonso possible batambola baluka ba solution mais loko bazaki famille moko ya bolingo bazaki famille moko balingaka te ndeko soki aza na 10 mosu azala na 0 balingiso ndeko azala na 10 mosu azala na 6 7 bapambwama basangisa bazala eloko moko bakoki kondima te bango bazotambola ndeko na bango atikali kaka kolaka na mbeto makolo epi ndeko wana azalaki na ye mpe mandian te ndenge baninga mosu azalaki na problème ya kotambola abandi ovanda na nzela mpo asenga ye azali kaka kovanda na famille babi non
toluka ba solution ebele tozwi te mais mpona mwana mobali oyo ndeko na biso lokola yesu aya na Kafarnaum ye moko azali awa tokosala nyonso tokutanisa ye boye na miso ya yesu tokende koplace ye na miso ya yesu na miso ya mokonzi balobaki eloko mosusu te basengi eloko monene te kaka bakende na ye bakende koplace ye sous les regards du maître le regard de Jésus sous ces regards frère lelo problème na oni nozozwa osengi eloko mosusu ya monene te osengi likambo monene te noke kaka po focaliser problème ne pas na yesu lelo yesu azomona na nzela basali na ye lelo yesu azomona na nzela ya bakitani na ye oyo ye moko apesi bokonzi pouvoir ndenge alobi na biso apesi biso pouvoir likolo na milimu mabe milimu nyonso tokobengana na kombo na ye masumu nyonso tokolimbisa na kombo na ye nyonso ekolimbisama lelo toza baserviteur na ye okofocalize miso ne pa na biso yo okofocalize miso ne pa basali na nzambe te oko na période oyo eza période akoloba mabe basali na nzambe lelo baoseka basali na nzambe mutu nolo bakoti ndako bakozwa nini bakolia nini lelo baza na ekonomi te mais ya basali na nzambe mosali na nzambe eza basali na nzambe mosusu basengaka te bazotalela nzambe apesa bango vision baza bavaleureux eza te lokwa bandeko na biso mosusu bazali na posa bakabela biso ata 10 te offrande mais balingi biso tokende na ndako na bango tokokomikilisa te toza na ntango tokokende kobondela nzambe mpo na bino soki ozali na eloko mema yango toza mpe na banimero ya batigo orange mani toza na banimero na biso ezali na banini lisusu mpesa oza na eloko ti ekokoma okonfirme bakobondela bato bakokende mpa na yo te puisque ezali ntango oyo il faut focaliser miso na basali na nzambe ofocaliser miso ne pas na Jésus-Christ ofocaliser miso ne pas na nkolo po tomona lobi na ndenge kozala mibango balobela ndenge nini nzambe akosala eza ntango ya kolukaka lisusu kobenga basali na nzambe priere bapesaka biso oyo tozoteya mpe tozoloba il faut oza na foi ya solosolo tala bandeko wana basengaki priere epa basango ya mboka na bango te basengaki priere na bato ya mboka nyonso te babi yesu lokola ye awa kaka tozwa kaka ndeko na biso aza na malgré difficulté ne ezalaki énorme mpo ndeko wana azalaki mokakatano moko ya kosakana te ezalaki n'importe quel genre ya paralytique te paralytique moko vraiment compliqué mais bango mpo na bango eta na ye ezala ndenge nini ezala ndenge nini ezaka problème batalisa kaka motu na bango na miso ya nani ya yesu oyo etikali un point entre yoka genre ya foi bato bazwi ndeko na bango na mbeto oyo asimi liboko oyo asimi 4 hommes coin na coin kaka nde bamemaka ebembe bakei bazokende na botraverse mboka fule baya na porte boye porte esi etondaki encore maître na nga soki azotambola fule ya ndenge nini wana azalaka na fule moko ya monene makasi fule ya kosakana te fule moko ya kosakana te etondi na porte moyen bakota te batleka na fenêtre moyen te talaka église ya Kafarnaum wana to bino benga Capernaum ndenge ezalaka muke eza monene na ntango wana mais sikoyo ekoma muke mpo na ntango na période eza makambo batemps mais bato batondi à tel point que Jésus kuna azali kobondela mpo na bato miracle na miracle guérison na guérison te maître na biso aza nzambe tobetela nzambe maboko guérison na guérison soki azoteya guérison na guérison ezaka ndenge biso tozali ya bana na biso nde toza basali na nzambe ata bana nanga molimo ata bacameraman naza na bango soki eyindi ya priere guérison esalema mpo baza na nzambe ya solo bapenele bazala ndenge wana soki batia maboko miracle kote e likambo monene baye bamoni ça ne va pas bazwi décision babi bon totombola nini ndeko na biso tomatie ti likolo ya motondo ya ndako kuna topasola batuile batoiture talaka batune ndenge batoiture ezalaka banzete ebele bachevron ndenge na ndenge mais bacalcule babi tokotala jésus ndako ekozala nini bon chere ezalaka place nini jésus akozala pepe place nini bamati likolo bamati na mutu likolo na basinga bamati mutu pene ozali na problème ya makolo boriske lisusu bomatie na dimension na hauteur ya modèle wana likolo ya toiture lisusu quel risque o bazwaki lelo ozomona na uta likolo akoyi bu abukani lisusu mbala na mbala akufi bango na bafamile na bango ndenge eza ndenge nini
Quel risque la foi? La foi, c'est un grand risque. Mouton dans la foi, il faut avoir un risque. Dans la même vous avez la cobangue le côté. Pour la macamnio, c'est comme il faut risquer na Yesu na yo. Il faut risquer na Yesu. Frères et sœurs, et ça n'est pas moi na o azako filmer ngaya. Na papa Jean-Pierre, na frère Mosuso tokenaki na mboka mbandaka na expédition ya kopambola biloko. Na Patrick o yazali awa. O azako filmer témoin. Tokei tant to bimi na bikoro, to bani ko zonga. Batu ya mboka batondi banika bamona biso. Bamona passer wana. Wa utuko sala makambo wana. Badie batondi na mboka bakangi nzela ya mutuka. Moyen kolekeza lisute mboka ngoni. Ilema. Mboka Ilema. Alléluia. Amen. Mais maman moko azali na problème ya miso depuis 32 ans. Aboti ba nemi balé. Atika komona abane komona après miso ko kufa. Ba Canadien ba ko pasola yon su ba baby si ango lisusu amona lisusu te. Mbula depuis 32 ans zomonate. Mais maman na lota kindoto. Aye balobi na mosena nzambe moko akoya awa nzambe akosunga yo na nzela na ye okomona na kati ya butu esika mutuka na biso ekufa mituka nyonso ekufa na ke ebele soki 4 5 tokangami na kati na potopoto na kati na zamba na nzela na Équateur na entre Bikoro e Mbandaka na kati na nzela wana mama na ye na kati ya butu na mobali na ye abengi passé nzambe atine to yebi ndenge ayebaki ngai kutu te Patrick témoin papa Jean-Pierre lui ça passé ba pigme témoin bozali ba union surtout na bana na kele na bango to kena na lisusu papa Léonard papa Franck na bandeko ya Mbandaka na chef ba pigme nyonso ya Mbandaka to kena na bango nyonso témoin na bi mama na moni mezali butu malamu lobi tango to kozonga na kosunga yo soki okomona ngai tango na kozonga to kobondela pona yo. Alléluia. Mama na vanda na balabala banda mukolo to kendeki ti mukolo na kei voyage na sisi ko kabola biloko na ba pigme nyonso ya Bikoro na bokato la ya itipo ya mboka musuni mpa ba nini ba mboka nyonso leto sisi tozozonga bavanda kaka na nzela na mobali bavanda kaka na se ya nzete na nzela bakolakisa na bilili mokolo ba Patrick bakosepela lisusu bakoprojete mpo tout penele asi atala alandi yango lokola azalaka na mposa komona baregard na ye monana na mosali na nzambe ya Yesu wana sous le regard de Jean-Paul serviteur de Jésus-Christ de Nazareth. Mama na ntango akomi baye batondi mboka mobimba ntango aye na kiti na motuka Patrick oyo atelemi kaka yo na kamera na yo oyo bazwi image maboko likolo na motu milimo nyonso ezalaki na nzoto epalangani mama paluki na pelouse eyindi loba amen. Mboka mobimbe buka na bandoki bavandi basangani baye kutu babundisa ye chauffeur na biso libumu etungisi ye esali ke ngai moko nazwa vola loba amen. Frère, nzambe asala bikamo na ye mama na sali nini sous les regards du maître Amonaki. L'aveugle de 32 ans nzambe asala na sa na poisa so lingi image batindeli yo. Pourquoi être sous les regards du maître, le regard du serviteur de Dieu, de Jésus-Christ, serviteur de l'Éternel? Ndé nazala ba passer so ba bibatelo maboko ko hésiter te pouvoir dans nzambe ezali ko na bango nazali nga na bango le 6 tozali na ba service moko spirituel profond et nous sommes puissants avec Jésus. Amen. Pourquoi tu koloba pona biso moko puisque Jésus a koloba na bango tango nyonso si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Ce qui on dit me kosala ni au monde en kemona nzambe mwana mobali wana ba mathieu likolo tango ba kitisi ba bando kisaye ba buki toiture ba kitisi sous les regards du maître. Jésus a talié ce que zanga na kanisa na ko kima ngana kima na ngapo ndako buka na ebite nani yango ba kitisi eloko zoya na ebi eloko wana te na ko pala kata mais maître na ngai abanga ke lokote atambola miso likolo comme il connaît tout, il est tout, il a tout, il paye tout, il fait tout. Alléluia. Amen. Akima kite aningani te atali mbate mwana mbala bakise na singa kate basini kate kwa nyonso singa mwana mbala lala makoleza ya ko prier miso ese konda mutasi a souffrir bana bo mwana e
modèle ya paralytique ya ndenge wana ntango atali Yesu atali ye mbala moko lokola maître na nga azalaka 100% solution nzambe ya basolution nzambe ya basolution oyo soki otie regard na epai na ye akopesa solution soki mpe ya beti regard na ye epai na abwaki regard na ye epai na yo apesi yo solution loba amen. Jésus alobi jeune homme tes péchés te sont pardonnés masumu na yo esali nini elimbisami bayuda bazalaka na kamwaka ntango moto azomona lobiko na vi na ye moto azali kobonga azali kozwa solution bayini bazangaka te banguna bazangaka te ndeko élévation ekoentraîne banguna ebele na mokili soki oyebi te il faut ndima yango eza puissance na yo puisqu'il n'y a pas de bénédiction sans combat il n'y a pas de liberté sans payer les prix. Si on est libre, on paye le prix dans ma cambo, songi, tonga, inana, batubako lobanyo, sobalingi. Si on dit que la vie, il y a kimia, bando, bonga, ou mata, il y a des raté dans la société, vie ne goza na souka, ou soufi na vie na yo, ou za moto passe. Pour l'élévation, il y a un tenaka kabitumba. Bénédiction, mon côté, kozang sa bitumba. Si on bénédiction, les gens bitumba, ou za un raté dans mon ki. Ko sepela kana ote po mukole ko indela yo o kam. Loko nyonso ya kitoko ko komela yo e ko kotsa mukili e supportera bato malamu te lo ba amen. Ya mo moni fo ba priorité de priorité vina yo. Ya mo fo ye ba mission eza focaliser pa ya nani. Situation no ozo focaliser ngo pa ya nani. Moi mbali na tango Yesu albi te péchés te sont pardonnés. Ba pharisien ba zaki na ba tombuki. Ba bani ko loba loba. Ba bani ko to mutango nde nani. Azako sala masum azako blasphémer ezali lisumu elongwaka te elimbisaka te contre molimo ensemble nani yango akokoloba ke masumu na moto akolimisa masumu na moto na mokili oyo Jésus atali bango alobi na bango eloko yango ezali pasi koleka nini mpo na moto aloba ya moto ke masumu na elimbisami nakoloba ke jeune homme ndeko tellement sikozali. Alors nambala moko Yesu alobi na moi mbala na alobi jeune homme je te le dis lève-toi prends ton lit et marche. Moi mbala na alobi na yo kamata mbeto na yo sala nini tellement pe nini tambola babi à l'instant nangonga wana puisque maintenant biso aza ba guérison il était toute puissance dans la puissance ya lolenge nini ya mo moni ndeko so focaliser miso ne pas la moto oyo aza ko sekwisa bato moto oyo alongola ka ba maladie ba tumeur moto aza ko longola moto na ba makambo oyo ba koko ba kanga ye lié banda bo mwana na ye moto aza ko bimisa moto ba maladie ya lolenge nyonso aza ko délivrer moto na facilité moto andenge na nzambe andenge wana. C'est qu'on a mis une solution moderne. Il faut tirer misme pas inaye. Luka pe batoba même mayo, ba ke no tirer misme. Papa, ce qu'on semble attendre dimanche moi ça même mayo, a ke no retire na regard ya nzambe. Ya basa na nzambe tondi boso Yesu wana. Okopika ndenge paralytique wana bikai. Okotambola vino okotambola ba faire okotambola situation okotambola. Ata ozana mbeto le na France na salle de réanimation. Et puis le boza 20 000 mobima na réanimation. Na monde entier, na Amérique toki ba miracle partout nazo yebisa yo eloko moko senga na kondima na yo na kata profondeur na yo miso na yo la focaliser pa na Yesu miso na sous le regard de Jésus tia foi na yo et pas na Yesu tia confiance na pa na Yesu zala vraiment sûr assuré que na situation na ngai miso na Yesu ezotala ngai na penser à 2 Chroniques 16:9 puisque moi que Nzambe même depuis Genèse azaki kaka kolakisa batu miso na yo soko za na motema kofungwama yepe kotia miso ya kitoko epai na yo soko za na motema mabe Nzambe akokipe yo te akotika na buzuba na ba plaisir na ba posa na yo et même yo sike ko mema yo mais soko za na posa pende akosala bolamu na mokili ya kosala ta ko ba offrande ya kitoko na mokili ya kosala ta ba sacrifice ya makambo Nzambe ya solo vie ya prière ya solo sacrifice ya kosunga baninga na yo bolingo liboso mwasi na yo bolingo liboso mobali na yo bolingo liboso bana na yo koleksa bolingo liboso bandimi na yo koleksa bolingo pa ba tata mulimu na yo ba pasteur na yo misu no seza focaliser na makambo wana Yesu akotia misu na epai na yo bolingo na musala na Nzambe nde tozomona ba équipier na ngai autant la président coordination Nelson Ndembo comment il est en train de se mouvoir dans la période pour que l'église Nzambe ekufa te vivre
okotala ba pasteur on aza na bango comment baza Olanda obunda kotala mama Fifi Mankoni base arrière comment elle est en train de travailler derrière le pasteur lobi tokotali sabino ba misala nyonso toza kosala na période oyo mpona bandimi ya Peniel po te boza na nzoto kolongono malade eza mosika na bino pauvreté oyo ekanga bino te blocage ekomela bino te freinage eloko nyonso ekokoma bino tozotia bino sous le regard ya nani ya Jésus Christ ngai moko na comme lokola 4 bandeko bamemaki baparalytique na omema baka nyonso epai na Yesu lobi na ozonga lisu na zamba soki moto ozalaki na mposa kokanisaka nga na oya na ndako na mpona sala priere to likama ngai lobi na kozala lisu na matiti tokosala yango ka mokolo émission toye na cité mokolo ya nini tokei tomati tozokontinue koprier boti tomona clair puisque Bible dit priez sans cesse et ne vous relâchez point. Il faut prier comme Corneille. Corneille priait Dieu continuellement. Nous allons prier continuellement. Et loko et l'équipe priait nangongo les alités. Et loko et l'équipe kotale pa ne kulusu, kotale pa na Yesu ezalité. Biso so misu ne kulusu. Biso so mitema na biso pa na nkolo Yesu. Totala tala Genèse ndenge ne bandeli. Makambo mususu ezalaka depuis ne bandeli. Batu mususu na misala bango mabe ndenge nini basukaki na kati na Bible. Bayebi ko kabate, bayebi ko sala makambo te ndenge sukelaki bango. Rapidement. To fungoli Genèse 4 na okelelsu mbango te. Genèse chapitre 4. Rapidement. Tu vas bannir la verset combien? La verset 4 à 7. Genèse 4, 4 à 7. Et Abel, de son côté, en fit une des premiers-nés de son troupeau et de leur graisse. Et Abel, nangambo nae, abonzaki, nyama yambo ebotamaki na bibole nae, pe mafuta na yango. L'Éternel porta un regard favorable sur Abel et sur son offrande. Yahweh atalaki Abel na miso ya malamu pe offrande na libonza nae. Mais il ne porta pas un regard favorable sur Caïn et sur son offrande. Kasi atalaki na miso ya esengote Kaina pe libonza nae. Alléluia. Amen. Caïn fut très irrité. Kaina ayokaki kanda makasi. Et son visage fut abattu. Pe elongi nae ebebaki. Et l'Éternel dit à Caïn, Yahweh alobi na Kaina. pourquoi es-tu irrité? Pona nini okomi na kanda? Pourquoi ton visage est-il abattu? Pona nini elongi nae ebebi? Alléluia. Amen. Botala tango ya Bible na kati na Genèse ne bandeli. Même likambo ya kotala misu ebande pa na Nzambe. Nzambe a porté regard na ye favorable na libonza ya nani? Ya Abel. Abel azwi mabonza pona kopesa pa na Nzambe akanisi pona Nzambe na ngai eloko nini na kopesa ye pona Nzambe na ngai eloko nini na kosala na ye nazaki na eloko te na botami Nzambe atiki nga na vivre na sala vie pe apamboli ngai lelo nakomi kobokola banyama nakomi kosala misala nakomi na bana nazwi bana nazaki muto nazangaki mwana nazwi nazangaki mbongo nazwi nazangaki mobali nazwi nazangaki mwasi nazwi nazangaki mosala nazwi mosala nazangaki activité nazwi activité nazangaki relation nazwi ba relation malamu nazangaki pays akova nazwi pays eza bandeko mosusu soki epai ya mama na papa na elelo asi akufa mais na esiko ya vandi lelo ye moko akoma ozwa ta liberté ozwa ta kimia eloko nini yo kopesa na Nzambe wana na kimia eza koyela yo na makambo Nzambe aza kobongisa mpona yo aben na reconnaissance na ye eloko nini asali azwi nyama na ye ya liboso ya mafuta Même na liboso mafuta atumbi yango libonze pa na Nzambe milinge matche pa na Nzambe yoka balbi l'Éternel porta un regard favorable. Biso tozolo balelo s'est placé sous les regards du maître ou de Jésus ou de Dieu. Donc moi na mobali wana akeko porter miso na ye na iloko na regard ya nani ya Nzambe. Nzambe asepeli na ye. Kolo Yesu asepeli na ye po offrande na ye lobaki. Offrande na ye esepeli sa Nzambe. Ya Nzambe aporter regard na ye.
mais papa na biso Caïn yo na mokili oyo moninga zo tumba mbeka azo pesa meme na ya mafuta yo ke luka ba nkovi o ke ko luka ba misili o ke ko luka ba bikakasa o ke ko luka ba nini epina ake ko luka ndundo ya mabe o nini bilolo ntangelanga bakomo rapidement bikakasa na tangi bitekute ko bato alelango tanga ndunda ngai mikungu ake ko luka matembele bangi eza lokwa bangi ngai yo kaka ngai na ngai haleluya alelo ka mona tumela nzambe yango na biloko ngo pe ezikaka nokite yo ke no tia biloko bakasa ni besu o tumbango moderni aziba padi pai soki ya pays nini so fort meni malala akozo ba pamplemousse soki biloko nini abagisi pilipili lisusu azi pilipili ya mundongo haleluya bandeko okele konti otumbela nzambe soki omporte yango sous le regard de Dieu nzambe oyo tata azaki ndoki te mwa mbala na mona rabisa ila mabe Alléluia. Nde akeko pese pa nzambe aporte regard moko te na biuka asili kikutu ye moko pe mutu atala milinge bandi kozongela ye pona tanga kala so tumbi offrande na yo milinge kele tout droit pa nzambe ezali acceptation nzambe andimi mais soko omoni milinge bomi o mise pasi o kimi o panzani biloko na yo nyonso osundoli yango pake nzambe ayini mo mbala ya comme na kata confusion imagine ba kasa biloko na tangi esangana na solo na wepe ezozika bien te milinga modèle wana panzana miso moi mbali kwen albando sikate pale kikuna milingezo mateka baya na koboma ndeko na biso lipambo ne ko boma mutu mususu bénédiction na ko créer problème na esprit ya mutu aza faible pe aza mitema mabe yango na biba ko piquer ba crise na 2020 oyo pona bana penyelo bazo pamba amen bato ebele ba ko piquer ba crise pona élévation na yo amen. Et frère héritier mbala na Suède ndengo lobaki lobi oza ko sepela bo projecter na ba télévision ba ko piquer ba crise na yebisa ki bino tango yo ko pambwa moko fungwa amen frère sœur bande ko bana ya penyel baspe mibali famille mobimba moto nyonso azali penene na ba cellule na biso na ba siège na biso na ba lien na biso sa prière babi papa obosa na ka place à prière ya mboko ni ndeko na maluku na lobaka place de la prophétie na sina loba ndeko na ngai place nyonso bino bozali boye bakenzama za na posa apporter regard moko favorable na bomoi na yo eloko nini na loba sikoyo problème na yo ya nzoto ya malade problème na yo ya mosala situation na yo ya bafere oyo eza bloqué et c'est nzambe asi atia miso na likolo na yango ndenge atiaki likolo na mwana mobali oyo Abel et ce problème na yo ya badon na yo na misala ozosala na ntango baninga bazotambola bazobundana tokosunga église ndeni tokosunga basala na nzambe ndenge nini yo ovandi kaka na ndako ozela baya otala yo ovandi kaka na ndako ozokanisa soki ndenge nini motema na yo mpe tamosu oza mpe na eloko ozoyeba ndenge ya kolanda ta basala nzambe te ndenge papa na biso roi na Joas aza kolanda papa na ya molimo na kombo na Élysée na ndenge na kati na bible noir sur blanc basala na nzambe nyonso ya minene baza kolanda batata na bango ya molimo na ntango eza koyinda mo na ntango nini bakoze mon père baza kolela yo olingi nini tala ntango tozosenga offrande na yo ezwa regard favorable epai na nzambe luka na ndenge tozosala chaque parcelle offrande na yo ezwa regard mo favorable ndenge ya bele ezalaki epai na nzambe nzambe asepela na yango bosangana ndenge bozoyokana bobundana ndenge moko na moko azokanisa na bacouple na bafamille na bandeko epuis na nini koinforme boyeba ke la plupart ya bana oyo baza na église mère bandeko basali ebele bazosala biloko ya minene biso tozosenga mutu tozoforce mutu te toza na nyongo mutu te mais tozosenga mutu nyonso na monde na volonté na motema ndenge esalemaka partout baeglise nyonso minene na catholique baeglise nyonso minene ya baprotestant etongamaka na unité ya bato baeglise ya réveil nyonso bomona ya minene batongaka baunité ya bato na bao bazotia ba 1 million de dollars bazali bazotia ndeko 1000 francs mbongo no otie eza te lobi compromettre foi ya bato eza te lobi koma slogan to eloko nini mais beta mutu offrande na yo loba
epai na nzambe mpe nzambe aporte regard moko favorable na bomoi na yo misala na yo oyo kosala lelo lobi reste ta vie no na mokili ezala sous le regard favorable de Dieu. Tala mwana mobali wana tango Yesu alobi na etelema mpe kende atelemi miracle na nzambe esalemi atambolaki. Alléluia bandeko. Atambolaki pe miracle na nzambe esalaki nini esalemaki. Lelo nalingi miracle na nzambe esalema pe na ndako na yo. Esalema na famille na bino. Miracle na nzambe ekomela yo na domaine nyonso, na point nyonso, na place nyonso oyo kotelema après émission yo. Na place nyonso, na hôpital, na maison d'affaires, na voyage, na kati avion, na train, na métro, partout, na ba voyage, na ba baleinière, na ba bateau, na ba camion, na ba grand camion, mutuka na ye siko zotamba, tu ozotamba na kati mutuka na yo, na butu na moi, na tongo na pokwa, na siko ozali, ba accident zo salema yo yebi ke regard favorable à nzambe za likolo na ngai. Ngai pe na sina porter regard na ngai pa na nzambe. C'est placé sous le regard de Jésus. Biso tozali lelo na semaine o tozo kende tozo mi pesa ka na regard nzambe. Prier tant ozo sa na kata na 10 minutes 3 minutes obinaza sous le regard de Jésus-Christ. Et l'autre partout n'engo vendre même na bureau même batindi au mutinda même bino bozama infirmière bozali ba docteur bozo sala na hôpital partout biska bozali ozo ebaka naza sous le regard du maître sous le regard de Jésus-Christ. Partout na bisika nyonso na ba soins intensifs partout même nzalo ezo beta bino eloko kolie ezo mona na te eloko bezalité yebaka oza sous le regard favorable du maître et regard favorable à maître créaka miracle et transforma ka vie à moto même malade ozo mona liboko ezo sala te likolo ezo ningana te e o likamo bozo mona neti te o likamo wa libala neti ezo ya te o bingana ko bala ka lisusu ndeko na penet ozi déjà mutu à 53 ans bali lisusu tokoloba nini mpona yo mutu oza na moins de ya âge wana kobota tozi déjà mutu ya 51 ans aboti lelo mutu ya 56 ans aboti sikoyo tokoloba lisusu nini mpona yo mutu oza na ba âge wana donc yo ozalaka sous le regard du maître placez vraiment esprit na yo corps na yo sous le regard du maître yango nalingi nasambela nasambela porte miracle na nzambe et ça ndenge Jésus asambela pour mon mbali wana a déclaré kaka likam miracle ça on a ça des miracles zo ça partout na bamboka bisika bozali na ba témoignage lelo lisusu na yeka na même état prière même état ya force ya puissance comme Jésus priait avec autorité nazo ça l'autorité ya maître na ngai ya nkolo Yesu Christ pour na divulguer pouvoir ya réussite la pouvoir ya résurrection na domaine nyonso excepté aucun na komo na Yesu tata kolo Yesu Christ mozalisi na likolo na se na pensée ya 2 Chroniques 16:9 na pensée ya Genèse 4:4 tina 7 na pensée ya Luc 5:17 tina 26 on a télé batulelo Luc 5:17 tina 26 nzambe ba oyo nyonso ba portaki regard na bango kaka epai na yo bazwaki miracle Abel amonaki nkembo na nzambe okozwa mwana mobali oyo paralytique atambolaki azongaki na ba faculté na ye normal bana mibali oyo bazali awo bandeko bazolanda na mokili mobimba mwasi mpe mobali quelle que soit religion quelle que soit appartenance ya congrégation to ya église to ya communauté moto nyonso akolanda nga lelo lobi après miso na yo nzambe na lola ezala likolo na ye bango mpe miso na bango ekotikala focaliser epai na yo mpo te bazwa miracle na likambo etungisaka bomoi na bango likambo nyonso elukaki martele vi na bango likambo nyonso elingaki déranger foi na bango likambo nyonso ezoluki déranger conscience na bango likambo nyonso ezoluki déranger baffaire na bango likambo nyonso ezoluki déranger mariage na bango likambo nyonso ezoluki déranger communauté na bango likambo nyonso ezoluki déranger famille na bango likambo nyonso ezoluki déranger église na biso église na bango likambo nyonso ezoluki matela mwana molimo mpe ndeko mwasi to mobali oyo ekweya na se na makolo na bango ekulusu na yo etelema mpo na victoire à cause ya miso na bango oyo bafocalize epai na yo tata
na sengi boye na nguya molimo santo na lisunga makila matalo ma Yesu oyo atangisaki na ngoma ya Golgotha. Miracle ezali effectif na bomo ya moko na moko. Délivrance ezali effective na vie ya moko na moko. Seigneur notre Dieu, au sein na bango ba invisible. Ba makambo ya mabe komona ka bango te. Ça na bango visible na domaine nyonso ya bénédiction et yebe mona bango. Seigneur Jésus, baza ben touchable, ndokinganga kise, ba tu ya famille, ba loi établie, nyonso baluka ba problème, motu na mokili nyonso aza kolekana pouvoir na maléfique, diabolique, satanique, ba komona ka bango te. O ba koluka mitu na bango ba kokwaya liboso na bango. Seul Jésus au mona bango, bango pe batale pa ina yo, pote to se placer régulièrement, souvent et définitivement mis sur biso et ça le focaliser définitivement et pas inayo. Le coup maison n'est pas inayo. Ba ange au bazako battre le ministère à Peniel. Ba battre la mondimi moko na moko bisika bazali. Ba ndeko bazo landa biso lelo dans la suite des temps et na tanyo so bango ba komona ba bika pe bazwa délivrance, bazwa guérison, bazwa multiplication. Il y a la grâce pe ya biloko, ba vivre vie ya prospérité, il y a ba avantage pe via ba faveur. Et si comme moko na moko azali na sengi tata miracle, il y a richesse et simba malabo mo ina bango pour na seko na kombo na Yesu. Amen. Amen.